Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Côté papa, ba maman, boye malamu, na bino banso batu bozuli bakuya kolanda manaka ya Kin Live, ba sangona mukuse yango yo. Mokonzi ya ekolo RDC Félix Tshisekedi di Tshilombo azoki maloba na 76e session ya Assemblée générale ya Nations Unies wapi liboso ya bakonzi ya bamboka ebele atelemelaki insécurité na Afrique pe na ekolo RDC ba député provinciaux ya ekolo RDC ba singi bango pe bazala inséré na budget national batalisi yango liboso ya mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso sima ya ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrique pe mokili. Tu as calibré son habit pour n'importe qui. Ça marche. Tu coupes ta neige, n'ango ignorance à la tête. Bon, quand on a encore aïe babo Kobi à ma salon de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Boye malamu na bino banso batu bozali boso ya betando ike pona kolanda manaka ya Kin Live edition lelo ekofungwa mana bilili oyo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi di Tshilombo azwaki esika na 76e session ya Assemblée générale ya Nations Unies wapi liboso ya bakonzi ebele atelemelaki insécurité na Afrique pe na RDC. Mokonzi ya ekolo Congo démocratique pe mokonzi ya Union africaine Félix Antoine Tshisekedi di Tshilombo azwaki esika mardi 21 septembre 2021 na milulu ya 76e session ya Assemblée générale ya Nations Unies oyo elengelamaki na New York na États-Unis wapi na maloba na ye likolo ya tribune pe liboso ya bakonzi ebele oyo bazalaki wana atalisaki esengo na ye ya kosangana lisusu na bango pamba te mbula moko mokoka batikalaki lisusu kosangana te pona bokono ya coronavirus oyo bato ebele babungisaki bomoi na bango. Atalisaki ete bokono ya coronavirus esukaki kaka libanda ya continent Afrika te kasi ekotaki pe na kati bikolo ebele ya Afrika ebaki kobungisa bato meke na yango bambula matadi ya bamboka ya Afrika bazwaki ba disposition pona kobatela ba population na bango. Félix Tshisekedi, lokola mokonzi ya Union africaine, asengaki ete etumbu ya Zimbabwe na ekonomi ya monde eyeba na kokweya pamba te mokili eza na posa ya bikolo nyonso na makambo etali ekonomi na ntina ya réchauffement climatique apesaki maloba ete makanisi ebongwani te mpo na yango mpe accord ya Paris ekozala respecté kasi na likambo etali mobulu to terrorisme na Afrika pe ekolo RDC. Félix Tshisekedi asengaki na baorganisation ya monde bayeba na komi pesa mpona kosala ete maso wana eyeba na kosila na yango na ngambu na ye lokola mokonzi ya RDC mpona kobundisa mobulu ayebaki na kokotisa état de siège na ekolo Congo démocratique kolandisama mibeko ya mboka mpe abetaki sete na kotelemela kanyaka mpe viol oyo mingi basi mpe bana bazobika yango na ntango ya bitumba. Bosimba ete Félix Tshisekedi mokonzi ya RDC pe ya Union africaine azwaki maloba na session ya liboso pe akendaki yambote session ya mibale eyeba na kobanda. Bosimba ete milulu ya 76e session ya Assemblée générale ya Nations Unies efungwamaki na maloba ya mokonzi ya Brésil Paul Sanoro pe bakonzi ebele bazalaki ndakisa Joe Biden mokonzi ya USA pe Erdogan mokonzi ya Turquie mpona kotanga kaka wana tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nangambu ya Assemblée nationale ba député provinciaux ba singi bango pe bazala inséré na budget national ba talisi yango liboso ya mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso Kodia. Liboke lokola moto moko ba député provinciaux il y a 26 provinces nyonso ko Congo démocratique ba mbemi mercredi 22 septembre na mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso. Balobeli oyo bayaki kosenga implication ya mokonzi ya suku ya seba kelimibe ko ekolo RDC pona bokoti na bango na budget national pamba te na nzela ya bituka bazali na mikakatano makasi lokola session ya septembre na Assemblée nationale ezali budgétaire nde ba député provinciaux balingi na mpoisa mokonzi ya Assemblée nationale ayeba na kokotisa bango. Nous sommes venus voir le président de l'Assemblée nationale, il est l'autorité budgétaire. Si nous sommes venus aujourd'hui, c'est pour poser notre problème. Lequel problème tout le monde connaît, toute la République connaît, c'est notre insertion dans le budget national. Maintenant que le gouvernement central a déposé le budget au niveau de l'Assemblée nationale, c'est pour cela que nous sommes venus le voir, pour lui dire que cette fois-ci, les députés de provinciaux qui ont toujours été oubliés
soit cette fois-ci inséré dans le budget national. Loko la moto ya bwania, Christophe Mboson Kodia, à la kikola de la Bosenga, ba député provincial na Bokebi. Bweba été, na bituka ebele kolo Congo démocratique, ba député provincial, bazaline na ba nyongo ya lifuta na bango ya basanza ebele. Tolobi, Timo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Tout ce qui est à l'Assemblée nationale, Christophe Mboson Kodia, Ayambaki, Mardi Moleki, Memo ya Asbel Vision Fachi, Oyo Bazali Kope Samaboko, Namokondi Yamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Batonda qui est belé na palais du peuple mardi 21 septembre, si ma bango kotambola na balabala, natina ya kopesa maboko na ba institution ekolo Congo démocratique, na temple ya démocratie, ba imboka basangani na vision Fachias Bel, ba yaki kopesa memo na mokonzi ya souko asia ba kilimbe ko ekolo Congo démocratique. Na maloba na bango, liboso ya Christophe Mboson Kodia Poanga, batali si ete, etamboli malamu ya mboka ewutaka na etamboli malamu ya ba institution, Talantina babima ki na balabala pour la kota li sa soutien na bango pe ba telemeli tribalisme maloba mabe pe manso o ekoki ko bebisa etamboli ya ba institution ekolo RDC wana ye ko yamba memorandum ya vision Fachias Bel mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso atonda ki bango pour la bolingo batali si likolo ya ba institution ekolo RDC. Merci Nandenge boye na palais du peuple na kimia nyonso. Lokomo na bino po boye na kimia, na boboto, na bondeko, boye ko soutenir b'institution. Merci mingi bandeko. Merci na kozwa memorandum na bino, na ko pesa yango akide droit. Merci. Et vous allez penser au Kondiazan des Nations Unies, président de la République, à qui vous représentez l'Afrique, à qui vous représentez le Congo Mobimba, en tant que président de la République de Bissau. Tout soutenir, tout sambilaye, tout s'engager dans le Kondiazambe. Tous les gens bon coco, bapesaye, okasi, maele, même Afrique, nandenga malamu Afrique kenda liboso, mboka na bisu Congo ya bon coco pe e kenda liboso. Merci mingi bandeko, merci merci. Vision Fachi, abengi bilenge nyonso ekolo RDC. Ya kopesa maboko na bokasi ba institution ya mboka ezali kosala po na bolamu ya banso ndakisa ya kotombolo libombo to ekonomi kovandisa kimia pe kobongisa lolenge ya kobika ya batu tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kolandi sama mokano ya mokonzi ya mboka ya kopekisa ba port illégaux na ekolo RDC, ministre ya transport Chérubin Okende azwaki rapport to résolution ya ba espère ba ebazalaki kolandela makambo yango pe alaki komema yango na conseil de ministre oyo ezali koya. Likambo etali ba port illégaux na ekolo Congo démocratique oyo ezali kopesa pasi na STPX onatra eba na kotambola malamu ezozwa ndingisa nango kala te. Mardi 21 septembre 2021, na ministère ya transport ba espère ba ebazali kolandela likambo yango ba kobaki na mosala pe Chérubin Okende ministre ya transport alaki kotalisa résolution ya ba espère na conseil de ministre o ezali kuya pe ba mokano ekoyeba na kozwa manatina yango busimba ete mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo atelemelaka basanza eleki na conseil de ministre likambo ya ba port illégaux. Wapi asengaki na mbula matadi eyeba na kokanga ba port yango. Na yango de mokolo ya le 20 juillet 2021, ministre ya transport Chérubin Okende asalaka réunion monene elongo na vice-ministre na ye, na vice-ministre ya justice pe vice-ministre ya intérieur, directeur général ya kala ya STPX Onatra Azalaki, pe ba délégué ya SNCC na DGM, na ba kondi misusu ya ndenge na ndenge. Tolobi, Tibo Koyoka.
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Rentrée scolaire na école RDC ezali fixée pour le 4 octobre ezali koya na yango magazine Kin Live ekitaki na terrain to na zando monene ya engouma mokonzi Kinshasa kotala lolenge kani ba achat to ba vendeur bazali kosala mosala na bango constat esalemi na caméra ya Fabrice Bengo. Na poso mi balé tikali yambo baye koli habité lo ase bazongela nzila kelasi yenge bene manaka to calendrier scolaire 2021-2022 bongisi le 4 octobre ezali koya na zando bateki ba fourniture scolaire bazali kaka na milelo po mosala na bango ezali kotambola malamu te po na bayimboka oyo bapaya mingi penza ba chinois pe ba indo pakistanais ba komi kote kana detail yango ezali kopesa bango mutu pasi ane o penza ne ya to ebite so ba otanga na bakaya kala so pe ba kosoma to ebite d'un côté que zate imaginez que Stéphane a été qu'un crayon mort à 300 disons les banques ont été qu'à 200 mon temps préféré à ce moment à Stéphane il a été pas qu'à 3 6 500 disons les banques ont été 5 000 francs mon temps préféré à ce moment à l'Indien qui a ce moment à Congo les bisous à Congo tu vois des étrangers dans beaucoup à la bisou tu l'as vu bandier oh tu vois le chef de l'État le bagui awa bango bate kanango tu sais comprendre te bisous si quoi oh bah t'as des détails tu t'es comme primaire on a bango bango basa ba gosis to sengi na bango ndemo konza mboka lobaki be bateka na gro bateka na gro biso ba bakongola to teka na detail to so ko pano te mese mundele o azo teka na pui de gro azo teka na pui de detail to so ba te gouvernement la ndema kambo ko to lembi bon vente en uniforme ne to donne te kaliboso ezaki vraiment trop rapide mais pour le moment ezaka ka moko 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 ba pa ba odi ba olela mingi Bongo ezate, ba osumaka moko. Mais ndenge ezaka vraiment namte. On a rentré scolaire. Na ngonga oyo ezoleka na onde ezalaki la fois passée. Ba ne koule wana ezalaki na ngo bien parce que école e bandai ko teka pena ba uniforme te. Tout ro e komi na ba école ba oteka ba uniforme. Ezo pesa biso passe makasi en plus dollars eza un peu likolo. Na vente ezo pesa pena te. Mayo mutwate ka se retrouver zate. Toke mawa, ndie oyo. Ne ndie oyo. Bate ba kaya pesi moko moko ya detail. Sito ndie oyo, o radio. Busimba ete buzongi ya malaki si na bitelo ase e ko sale ma bo mo misenote na sanza ya septembre ko landisa ma na perturbation calendrier scolaire ya mubu eleki e kotaki yenge bene bokono ya coronavirus. Tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Boulevard du 30 juin et l'atelier de Yassika Nanzila en marquage au sol. Oyope Ezali, signalisation routière. To Elembo Oyo Ezali, Kotali Salou Lenge Mituka Pe Bato, Bako Tambo la Nanzila na sécurité Nyonso. Kobanda place du 30 juin, ex-gare centrale. Kolekana poste, Sabena, régie de Soukino na Sosimat. Ezala Bakumbe Mituka. Pe Bato ya Makolo, Pieton na Lopoto. Ba sepeli komo na bilembo oyo pambate moto na moto ayebi lolenge esengeli komi tambusa pona kobo ya makama elobi bakumbi taxi ta bien eza malamu mingi pona sécurité na biso pe ya population ne bazokatisa eza bien chauffeur oyo atanga ko de la route wa ebi ke place oyo eza place a piéton tant piéton tche déjà makolo na ifa respecter atelema piéton katsa chauffeur toza ba chauffeur mais ba chauffeur ebele Bamsou batanga ko de la route ba ebite nini o elaxiwana eloko ngala ko lobaka na presse nde bazoka ke ba chauffeur balandara ba respecter ko de la route ba nzela na ba chewana eza ya pambate normalement makambo esala mesala ni malam parce que eza eloko biso toko respecter po eza na mobe ko nzela eza mobe ko nzela faut respecter mobe ko nzela ko de la route to tanga ka yango soki to montre traçage ba piéton faut to tellement pour piéton et surtout piéton Aza premier usager de route. Pourtant, on doit respecter ma casse. Donc, il y a un photo respecté. Batu ya makolo, nangamu na bango, batondi makanisi ya bakondi ya mbula matadi ko tia markage au sol. Kasi ba telemele bizaleli ya bakumbi oyo batosa ka ba piéton te. Ngeza bo bambele na ban chaussée. Ni piéton, ni chauffeur, ni yemo autorité mouta o respectango azate. Il faudra tout recadrer. Autorité à l'état de soge zongi, apprenez to yeba ke ah, moutsoga ye abi ah, eh, oye, passage à mitou gangana o legate. Po ah, ou ezala même moutou gezo le ga mouta zo fofile na kati.
Il faut restaurer l'autorité de l'État. Ce que l'État a restauré l'autorité, maintenant, il faut que l'État soit en train de se faire. Il faut que l'État soit en train de se faire. Il faut que l'État soit en train de se faire. Outa 2010, boulevard du 30 juin, Oyo et Bandi na Sosimat qui nous na gare centrale. Et comment la WeBand, Kobongi Saba marquage au sol, Ezali Mutuya Mingi, Kota la monene ya balabala Oyo. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Mbula misato ekoki, uta bandeko babika kana quartier Mombele na commune ya Limete, bazali kokele la mai. Loko la baleli mingi e ya noyambula matadi ezali koyate, bato na makoki bafongoli mimbongo ya kote kama ya forage. Awa babidon etonda katongo midi pokwa, po esika mosusu ya koto kama ezalaka te. Papa sa mai ke zoni, pa sa mai. To sa 3 ans yango mai bimat, donc banda Felix ya kota bokonzini. Mai bimai soute, mai kangama. To na pa sa mai moko, to toka par jour mai ya 5000 francs. Aux hommes d'hommes, mais ça y est, dont on souffre ma case. Et Zalabaye Basala Kamisala Kotunga Bandaku, Bakuma obligé Yakobi Misa Misolo, pour la Kosomba Mai, Mokolona Mokolo, Bamituni, Bonimbo Kaitonda Bibale, Kasi population Zali Kokele la Mai na capitale. Et là, on a zo se pla, pour la Mai na biso Zanini, Bamai Oyo, et zo sunga biso Bamisu Bato, Tonga Bandaku Boye, au moins que la pompe Mai Zate. Et aussi, Natina Banana Forage. Basoma mayi poto tonga bandako so to banoga to banozala ka boye do to banosoba ka mayi so fleuve wana musana ngoni njili wana musana ngoni bosinga ya bandeko na bakonzi ya mbula matadi ezali be moko kobongisela bango lolenga ya kobika mayi pe courant ezali susu lixité siko yo papa na zogu mituna nano a jonga na zana ngome tina je 62 ans yebisa ngai banana botama na bima ya forage te Pour Mikolo Nyonso, Bandeko Bakomi Kobimisa Misolo Ebele, Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Nama solo ya masano boye ba ete Derrick le motema pembe ya Kinshasa alongi match na ye ya yambo liboso ya FC Simba na 2-0 wapi ba Darlingman ba kotisi 3 points na bango ya liboso na competition oyo ezali na 27e edition nango 27e edition ya championnat national ya Vodacom League 1 ebandi malamu pona ba kino ya Derrick le motema pembe oyo balongi match na bango ya yambo liboso ya FC Simba ya Kolwezi 2-0 oyo balongi match na bango ya yambo liboso ya FC Simba ya Kolwezi 2-0 na stade Dior Wapi eteni ya yambo esilaki na libungu tulupona ba club oyo mibale kasi desempende azalaki likolo na eteni oyo na bozongi na bango ya vestiaire ale londe coach ya desempe asalaki ba changement ya malonga oyo eyaki kobongola momekano oyo kino ba imanye ba yaki kotia bu ya yambo na nzela ya Jean-Marc Makusu oyo azongi imana pe bu ya mibale ekotaki na bokasi ya Stevie Mundele oyo apesaki elonga na desempe pe 3 points na bango ya liboso ya Vodacom League 1 Darik Motema Pembe akotikala na Kolwezi pona kobeta match na bango ya mibale liboso ya Blessing FC Bosimba ete classement pona babo mekano ya première journée etalisi ete GS Group Bazano nde azana moto na 6 points Don Bosco alandi na deuxième place na 4 points pe na troisième place ba club mibale bazo kabula yango FC Saint-Eloi Lupopo ya Lubumbashi azana 3 points plus 2 pe Darik Motema Pembe 3 points plus 2 lokola wana kaka pona 3 premières places ya Vodacom League 1 Tulubi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Toti kalakaka na masano pona kotali sabino ete stade de martyr ya Kinshasa et koyambali susu momekano ya 3e journée ya eliminatoire ya Coupe du Monde Qatar te kasi
CAF aponi ebeta makaka na tupisa mazembe oyo ezo répondre na ba standard international oyo esengami na FIFA. Kolandisa mamo mekano ya 3e journée ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022 kati na RDCP Madagascar oyo ekobeta ma awa na ekolo Congo démocratique le 7 octobre 2021 instance ya likolo ya masano ya ndembo na Afrique CAF eponi kaka stade tupisa mazembe ya Lubumbashi pona momekano yango. Pamba te pona bango stade ya Bakorbo Luchonde ezo ya nula na bosenga ya FIFA Fekofa elongo na ministère ya sport batalisa ki posa na bango ete momekano yango kati na ba Leopard Senior A ya RDC pe ba barrière ya Madagascar e ba na kobeta ma awa na ngoma mokonzi Kinshasa na stade de martyr na CAF pe na sima Confédération Africaine ya football e ba ki na kotinda moko ya ba inspecteur na bango Didier Hamza oyo ayaki na Kinshasa atalaki lolenge misala ezo tambola pe oyo esalemi deja na stade de martyr kasi oyo esengami na FIFA nanu esalemi te pona balingi masano yango mu konti Kinshasa ekosenga na bango kozela nanu yambo bayeba komona lisusu masano ya ndembo ebeta na stade de martyr tulubi tibukuyuka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin. Manaka ya King Live ya lelo esuki awa kasi yambote toka bwana tika topesa joyeux anniversaire na Nea Kabangu Prefina oyo abakisi mbula moko na vina ye tika ete nzambe ayeba na kobatela ye. King Live ya lelo esuki awa soki bosepelaki na ngobo pesa merci na équipe technique et rédactionnelle ya King Live na sima kamera ezalaki Fabrice Ebengo na machine Gelor Tawaba pe na coordination Kadafi Mbumbu di peto zalaki assisté na mama Mimi botika la malamu wo mabota babino. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.